Ani makwakala olingi nini yango na Carine hein? Naotuna aza anglophone. Na nazoloba ki anglophone te. Obandi ba tapage ya kosakana te. Tapage eleki yo na quartier. Oyo ozosala ezali. Kolanda biso bango te biso to ba mama lopango. Akolandela mosani. Ngai na oloba bo nayebi ke naoloba na mwa ndenge ya moderation. Ozoganga. Na boyoka na bango nga te. So na moki likolo yoka nga te na kiti na sous-sol, sous-sol eza ya nga, rez de chaussée eza ya nga. Sikoyo Karina asala nini? Osala makambo na nga. Moto apekisa nga aza te. Eh, Karine mpe moto akopekisa aza te. Mosusu na ntongo bakoya madame quand vous avez fait eh, des blablabla. Karine mpe bakoya bakoloba na 22 heures boye moye te biso okende mosala. Banda lundi ti lundi be tapage. Omonaki yango olandaka ye. Yo ozolanda Mike la duchesse. Bayebisaki yo bongo. Ozolanda Ansi Luzolo. Nani alobi no bongo? Yo ozolanda bana mibali wana yo yoka ba histoire na bango te. Ba souffrir mpo bazwa mokanda eh, bana mibali wana yosaka bango. Ayebi makambo koleka yo Karine. Olingi oloba nini? Makwakala te. Namona makwakala te. Nayoka kaka afingaka bato. Okay. Olingi nini sikoyo? Akoma neti yo. Ok, makwakala afingaka bato. Mais makwakala azalaka na mwa makambo moko boye alobaka ya verite. Eh, bongo oyo Karine aloba. Omonaka mokolo mosusu tolali tolamuki bakumbi yo poro we poro we kanga ye simba ye poro we poro mama baozongisa na kisasa lokola maseki. Sikoyo ya yo nini na kati? Banani jaune soki omoni ke ngai fo naloba nakoma lokola sango awa toza na eglise te. Ngai naza banani banani jaune te. Toza na biso na eglise te. Nayebi ngai na robo. Mutu mobimba mwasi mobimba vivra na ba cotisation. Est-ce que vous trouvez ça normal? mpa na biso tozomona yango normal eza empire ya créa okata nani Maman des garçons, merci beaucoup. Kape na pesi Maman des garçons, merci. napesi voilà. Mutu mobimba avivaka na bacotisation basombele boyo basombele mbeto basombele caleçon basombele soutien babande hygiénique basombele esalaka mpasi moto ya ndenge nini yaya esalaka mpasi to ndenge opasaka no na vie na yo Esalaka Ako ba pasi. musicien o batalaku batalaku o ba grand boss wana ya nini yaya mutu lokola kofi oyo ofinga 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 Omonaki Koffi bisi aza na kofinga ye afingi ya afingi. 3 ans. Alekisi ba de ya 3 ans kofi aye na ndaku na yo esika obanda ofanda asali na yo featuring babetelo maboko eh, la coréenne eh, la coréenne Non. yaya bato Icône, babetelo maboko icône. lelo lobi bango nde bakowololo wuu Eh, so baweleli ye prouve que babetelaki maboko. Maman de garçon nga nazoloba na Facebook eza ba tala banani na pesi yo 3 secondes. Nga naza banani te nga na papa robo. Na pesi yo 3 secondes. Opesa na 3 secondes. Nga te pardon ponga mafinga ezaka nango na munoko. Nga nazo distraire yo te. Bimisa mafinga. Banani jaune kokoma te tia masoko no na kiti kokoma te. Nakotia masoko na kiti te na wala kotelema. Ye aza mère de garçon maman nga nazo baza mère de garçon te eza mama de garçon nasolaka ne tokowelela ye na nani mama de garçon tokowelela nani songi makasi boye ko yaya nga na songi songi te nazotuna yo Karine asali yo nini Chance Wolo bonjour boni banani banani tala ozoloba banani ou bien banani mwana mwasi wana soki mwana mwasi soki mwana mobali naza mwana mobali na robo okotuna te parce que ozo distraire nga okotuna nani nazo distraire yo te oyebi nga nayebi bote ndenge nini oyebi nga otie bote mpo na nani mpo na nga ti mutungu bale soye azotindelaka mutungu ba ex patron balongola na nga bakolongola nga wapi otie beauté otie maquillage na 3 heures du matin likolo na nga yaya oye na kati ya quartier ya bato bato kutu quartier ya bato te quartier ya l'etat belge esali yo sikoyo nini yo kosala bato azweli yo ndako eza motu mosusu Eh, aza icone. Mutu asombeli yo caleçon, mutu mususu. Aza mama YouTube. Ba cotisation, oza pe mal bouche. Bato yango nayebi te eh, kisi yango ya yozo benge mal bouche. Mwasi azwa kisi oyo edingwe. Edingwe kutu ye moko abandi kotika kisi. Non, loba boye edingo ye moko aza na succès koleka Karine te. Patala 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 patala. Oh mwana, nabi mwana mwasi na bayina otia chivundu na mboka na na libala na nga. Ti lelo kisi yana esimbi kaka te. Bon, aya kozwa kisi to DFC oyo ya Karine oyo ozobanga. Ozoka pasi hein, ozotia pe fier. Bon. Je te dis pomme noire. Nga naza pomme noire te olobaki na ye banane sikoyo nakomi pomme noire. Okende nga bakobo boni. Sosika kolia nga. Koboma bato bangbalima basase meme ana poto omona kaka etela se converti omona kaka ali makwakala se converti biso bato bino botangelaka bakisi bandoki ayaki na bakisi moko lupemba moko yanga nayebisaka bino meme si nasali 8 mois 8 ans na ndako so na bino abima bato bayo olukanga batalanga parce que so natiki kaka pendant une semaine deux semaines un mois bato babenganga ba ya mwasi ozomonana te lisusu ndenge nini ya mwasi biso tolingaka oza anti stress na biso bato wana kaka baza epai na nga nandimi nayebi te ke lokola botalaka nga epai ya etele botala te ata opekisi bango bakokende nga na na droit okanga bino te okoka mpe te bacartage eza ebele na poto ya makasi ba stress eza bato mosusu banda pandemie ebandaka batikala jamais kokende mosala ah ouais. Esther Bahati bato banda pandemie ebanda bato bakenda mosala te baza mpe belesimu belesimu eza mpe nga te biso ya solo ozebisa nani Isabelle Basende ah, Merci bon. beaucoup. Ok, ayoki yo soki Isabelle Basende. Continue koloba. Otie maquillage ezotila nga ba fier. Facebook mais eza na na Christelle Tozotala sur Facebook. Azo bloquer bloquer Facebook na nga soki live na nga. Ah bon. Eza na batu ba banda pandémie banda corona banda première vague deuxième vague. Yobi ke yaya batikala jamais kosala. Sikoyo ozotinda Karine akende mosala. Bambongo na bozongisa ngo lelo. kasi bakotaki nyongo wana lelo epi bozongisa yango eh. bobandi kozongisa yango eh, bato bakomi ye ya mwasi ozalaki na raison mpo na nini kutu nazwaki mbongo yaya bapesi yo raison bipesela mpo na kosala plaisir osali na mosala te yo banda kokende eh? mais bazozongisa yango botuna ngai yo oza kokende mosala botuna fulangenge ya koyebisa bino bokende na fulangenge bambongo oyo immigration canadien epesaki bango ya gouvernement plutôt oyo mbongo epesaki bango wana bakomi kozongisa yango wana so makambo wana etali yo soki bozondima nga te botuna bapomme noir botuna bajosiane remer mbongo oyo gouvernement epesaki bino banda pandemie ebandaka o coronavirus coronavirus kaka beboye coronavirus bambongo bapesaki bino wana yaya bapesaki banani biso mpe banani me nga ata un ata un dollar ebikaki ya nini na gouvernement canadien natikala kolia te te malamu nakokofanda na ndako te banda yo kovandela nini na ndako yo kuna ozwaka etolomo heure nyonso pandemi ebandaki na mwa nini dober woman ezalaki na 2020 soki na mwa nini wana presque une année yango yo okendeke mosala mpo ozwa etolomo alors soki opemi na ndako kozwa kolia wana yango bozongisa bongo sikoyo yo mwana moto bango baza na eloko ya kozwa kuna te bon lokola mama no aza na poto tata na bino asi akufa na ye oko réfléchir ata mwa moke te yo moto akotinda eloko asala tinda mwana na yo kuna na congo aa na koko na yo areflechir réfléchir ata mwa moke te ke ok nameka nano kosala nakende ata mosala yaya baconseil oyo obombelango mwana na mwasi aza na congo sakomi mama na mars ebandaki na février my love life 46 ngai naza bon okobenga nga love kisakata te okobenga nga love kote kuna yaya sabrina na ngai ngai nakoka nanga sabrina mpe aza wana azoyoka je vous jure loba nanu loba nanu nakokana na nga kofanda na ndako te yo ovandaka te mpo okende ezotolomo kuna oyebi yango bien oyo ya ndako ekoma paralyse sikoyo fo okendeke mosala nakokana na nga kofanda na ndako te okovandela ndenge nini wana nini yango obimisa eloko babwakela ngai nakokofanda na ndako te nafanda na ndako bato baya basala ou bien gouvernement efuta nga na fin du mois ole nazwaka te 2500 tala ani komona biso bayuma babanda kozwa e mosusu 1400 e mosusu soki banani basali soki ozangaka na mosala te mpo oza na mwa haïtien na yo moko wana apesako biloko oza nango besoin etolomo nga na na quartier na nga we nayebi te soki banda to nakota a na ndako oyo nasi naswana na carlos awawa epuis bavoisin okoswana ndenge nini atika kokende mosala chaque fois ozwa telomo na yo tapage oyo sakolanda mike la duchesse te na tapage nini ye asalaka na tato alelisa nani balelisaka ye epai ya tabu maki soki tabu maki komo nini tabu maki mark tabu mwana oyo ya musicien oyo oyo azalaka kwa papa oyo mark tabu mwana ya musicien oyo tata bango aza mwana te aza papa aza na bana Marc Tabu Marc Tabu olandaki mpe bien Marc Tabu Bwana atiaki kaka mangungu. Marc Tabu, voilà. Alors nazebisa yo mbala ebele ozoyoka yango sikoyo voilà voilà. Voilà. Ye alobaka kokangisa akokangisa Jeff Fongi. Tozoloba makambo mosusu tokoti mosusu. Voilà. Si nayebisi yo Marc Tabu. Omoni on dirait osimbi mapata yaya bazokosa Non, Marc Tabu nde moto amonaka simba. na baambition mwasi il faut ozala na eloko omona mutu na yo. Aza na ambition Karine aza na ambition. Famille na nga mobimba na poto d'accord il faut nafungola ata ba ONG moko boye il faut nafungola ba ONG eza entreprise te nafungola ba magasin wana ezalaka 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 rêve na nga nafungola ba maison moko boye biloko wana aza nango na mutu na Kinshasa même si tata na nga na mama na nga ba na poto aza na ba rêve koleka yo na poto famille mobimba tolongwa na Equateur po bino bozalaka bangala aza age moko na mwana na yo mama kwanga mama ya bino Mama kwanga nde eza mama oyo ya yo. Yaya, idee wana ata na mutu ezalaka te. Aza na ba idee koleka mwana na yo. Aza age moko na mwana na yo. Corona ebandi na 2020 soki na ba na février bien ba mars. biso tu bayebisi biso tozonga na ndako nga kutu babenganga bayebisi biso ke non il faut baotindela biso lien moko boye lien wana sikoyo ntango bakotindela biso lien wana tokota toklike na kati to s'enregistrer babanda otindela biso mbongo nayebi nani yo boyaki oza dober woman nous s'enregistrer toi tu n'as pas encore fait qu'est-ce que tu attends tu veux aller travailler il y a pas de travail nabi mama yo kendeke mosala kaka te mokende ezwaka etolomo baninga bakomi kozwa déjà mbongo un mois deux mois une un mois bakomi kozwa haïtien akembisaka yo kuna na etolomo tozwaka mbongo deux fois par mois soki tozwi le premier le premier te le 15 soki tozwi le 15 toyei kozwa sur le 30 deux fois par mois mwa mbongo wana bafuta 800 eh, mosusu bafuta 1000 balongoli kuna bakati balaki soki bakati boye taxe soki ndenge nini we eyebani bempo we balakisaka yango na papier eza brut eza net okomona yango na non okomona yango na nini na yo na fiche de paye okomona yango na fiche de paye tapage olambi fufu okalingi masoko ya dendo otumbi mapapo ya dendo otie ma miziki yaya na kati omonaki ye azotya batapage oyo ozoloba ubi ozolota yango ebonda na biso nga naza ebonda te yaya obimaka te oke mosala quartier ya ye afutelaka bakangaki yo estce bato biso bato tolekaka na bavideo estce tozalaka mpenza honnête déjà olobi nini fiche de paye nde esimbaka bato yaya ye mpe ntango mbongo eyaka na compte na ye ya youtube ngika na nga eya fiche de paye nazwa na nga appartement kitoko na omeble yango kitoko mbandaka mpe na banda toujours koteka mpe mosala na banda oke kitoko mosala kozanga te parce que etolo bozozela kuna oprouve so nani olinga na prouve mwasi oyo tozalaki na ye mwasi nini eh, ezalaka bongo marilo yaya yo okomi na mboka ya bato olingi ka baproblème si baproblème omoni ye bisika azofraude na bis polo bazoluka baproblème batangela okombo mosala okendaka te kobwaka asalaka na youtube na ye na google ireland bakabelo wana esi basala vi na bango bazokontinue kosala vi na bango vi na bango baa na mikanda na bango ya mwasi okozwa mayele mokolo nini aza na mayele koleka yo bama kitabu wana bala duchesse mike la duchesse basi basala vi na bango baa na mwa mikanda na bango magi ya liboso libala ya liboso esimbaki te ye mpe aza na mokanda na ye batumbi ndako ye o bakati babuki baporte toyoka biso nyonso te eloko nini ya sika eza wana yaya ololuka nao mpo na vie na yo moko oyo azoluka sikoyo mpo na vie ya nani ozolanda bamoto lokola bamama jacki sala nde etali yo na nini mama jacki oyo afanda na mondele des années des années presque 32 ans soki 33 ans mabe eza mais même taki kobima na pede soit disant pede Eh, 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 oui, stoppe peut-être ye moto asungaki vegas wana fredi vegas mobali kitoko akomi liboma papapapapapa akomi liboma bi azaka liboma akomi liboma mpona kolobaloba parce que atiki bavi na ye oh, ndoi na yo doberman robe ya pembe yaya alataki robe ya pembe d'accord eh makambo olobaka oyebi yango ozokomprendre ka réalité ya poto te mwana mama akomprenaka réalité koleka yo okutaka na poto ozokomprendre yango kaka te azokomprendre koleka yo ndumba bula wayo ozalaki na ye bosalaki na ye moko aleka epai ya mama sifem toyebi batémoignage oyo alobaka koleka yo na yo mama kwanga atémoigne abi alongola mama oyo ya yo nde mama kwanga na vie ya moto yango bana yango banda kopesa nzambe atiaka bana libuluma njengele ya bana oyo to nini mama kwanga apesa témoignage mama na yo nde mama kwanga nde napesa témoignage mama marie louise bino bobenge mama mama babengaki ne mama soki ne kombo ne mama marie louise yo moto opesaki yango. Mama Marie Louise wana ngai nayebi ye te. Oyebi ye te bongo soki osala. Nazwa mpenza telefone nazwa nimero ne nabenga ye mama Marie Louise apesa témoignage. Apa na yo. Nzambe batela yaya batela yaya nzambe na nga naza na ba video wana biso nyonso toyokaka na audio tolandaka na prière ntango asambelaka ye Rachel bonjour bonsoir pesa bango mbote obi losambo ya mama no nde moto ebimisi yo kuna ntango bakangi yo mercredi wana estce obimaki ntango obimi vendredi oye kokosa makambo olobaka ozo raisonne yango bien oza na kwiti bacoréenne wana bacoréenne na wana bachinois na bachinoise obike obike emona okaka mawa mawa ya nini emona okaka mawa na mpasi na motema na biba yoka mawa na mwana na yo na kongo azobota saboti deja moko akobota mibale ya mokili likambo nini tapage ya modele wana omoni na osala makelele boye yo nde moto osalaka tapage ye te ozo comprendre nga yo nde moto osala tapage divu 57 ozoseka nini omoni na osala makelele naosala na modération na modération te ozoganga nazosala makelele na modération ozoganga likolo balocataire baza kuna ekoma te nayebi ke na se moto aza te sous-sol eza yanga soki bazokipe yo te kopoza na mobali ya mondele na mokanda yaya est ce que ozo comprendre réalité ya poto ata soki mama no aza na mokanda mama na yo prière na ye nde moto efandisi ye gloire à Dieu na boloko alors oyo ya mama na yo sikoyo nde nazobeta naolinga nde bota balike bolimbisa ngai nase malili eza makasi oza koloba oza koloba okoloba majaki yoyebi via majaki ndenge ezali oyebi ntina majaki keba oyo okosaka soki oye na baprochete wana nyonso okosi yo miyoyo mobali nakanisa miyoyo nzoka nde biloko ya haïtien wana na mosala olingaka kotika mosala te artu na mosala bato bakanisaki olingaka mosala yo olingaka mosala ya mobali no ekoma paradise fokende ezwa kotolomo na mosala na chef d'équipe oyo ya, ya, ya haïtien nsima nango ya koloba yo osalaka meme bafuti yo un franc un dollar fo kende meme bakofuta yo mosala moko kaka ya deux heures du temps fo kende me kokende c'est tout à fait normal oza doberwoman ozokende kuna chef d'équipe collègue ya mosala aniata yo apesa yo yango oyo ya mobali no eza paralyse yango okendeke tout le temps yango nalingi kaka naloba eske bato balandaka yo bacoréen na yo eske bakomprenaka ke bachinois okanga bango na kisi to eza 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 demo oh, eza kadia pemba balobaki soki ya kisi bakanga bango lisusu kadia pemba yo mpe luka kadia pemba banane jaune pardon nalingi nanga te nalobaki toujours naza banane jaune te pardon mama soki papa soki mama James naza robot naza papa bato balandaka yo fils luyeye mon frère pesa ye mpe mbote kuna ah, ye moto azobima na mwana na yo ah. yo moto aboti ye bokilo na yo yo oyebi bato babanda succès yaya bakofi olomide bapapa wemba bango te babanda succès banda bato babanda ngo badame baeve ba Braham osala ba bêtise ba bêtise ba bêtise okota na libulu ya King Kester obimisa photo oui akota po alakisaki demo alaka te ndenge azalaki na kati ya morgue oye na poto yaya obandi nano makolo lobela mpe baoyo babimisi photo ya mama chako ozopasa te ke ifo nabota ata mwa mwana na nga moko ka kolala na mibali kolala na bamusicien olali na wana etali yo obenge mochopi etali yo fani fali pupa ofingi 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 obengi ye fani yo sikoyo etali yo bamusicien nyonso nano alala yo te non ye nde moto alala bango koloba makambo ya bongo biso bato sikoyo soki sikoyo toye biso totika yo tokumisa yo tosanzola yo soki okokumisa toke kote na yo bato bakokumisa bazali te bato na yo bazokota na kati baorepondre nga eh bazo répondre yo mboma merci yo moto mobimba bato mosusu baza na ngolu te bazwi ngolu wana te mpo na kolongwa na njili yo mpo oye na njili mbala moko te mbala moko paris soki belgique ndenge moko azwi avion aketi na moscou yo kutu okende bongo te bango na izi bukasa babengaka yo ozwa passeport omamiki bino bato bobaka ke nazwa passeport nanga tia passeport soki oza na mokanda ya solo nazwa pase ngai yani mwana mahamado. Ah, Nazwa passeport na nga Liza Well merci Osala nango nini? chérie. Nazwi passeport na nga makwakala. Nalakisi na biye yango po bomona preuve. Yango boza bambila, boza immigration, boza douane. Est ce que ozoyeba mambo ozoloba obi ozoyeba te? To ba police na français. Nazwi passeport na nga mpo na prouve bato ke non eh, naza canadienne to naza canadienne te. Nazwi passeport na nga na mamiki na Facebook. Makambo ozoloba ozoyeba yango obi ozoyeba te obi ozolangwa ngai. Ozwa passeport otya na Facebook yaya etamboli mokili mobimba okei na États-Unis okitaka ta kokita te. Ozalaki kuna? Ofinga Belgique. Belgique oyo ofingaki yo mboka mobimba ba pilipili soki soki Poussière. poussière. Kaka Belgique yango oyo otya masoko na wana ofandi ti. Obi Belgique oyo ofingaka yango wana nde Belgique yango ofandi te. Sikoyo ya yo ya nini? Soki mokolo wana amonaki ba bouillard akanisi yango poussière ya yo sikoyo nini? Hein? Ba Belgique bouillard. oyo ofinga wana aigle royal. Mais bouillard akokanisa yango poussière, c'est Belgique tout à fait oyo normal. ofinga mboka mba ba poussière bato moko ya pamba pamba ofingi na kati ya avion soki na aéroport soki wapi. Mais ye aza na avion, avion ezokita na Zaventem, azomona bouillard Et puis Belgique akokanisa yango poussière. ofingaki wana ozobima lisusu normal te mpo okende kosomba ata ata sujet ya pamba oyo na kwe. Aza icône, aza star, akokobima te. Enveloppe babenga yango nini? Loba yo moko. Ozwi nini otie? Atie nini? Omonaki Parce na que nini? oyebi ke soki obimi pole neti ngambo nakenda mosala mutu tu amonaka nga ye mosusu mutu mpe nayeba na ngai ye te. Ah, kasi yo bato ya Canada ofinga bango te. Okozwa mokanda ndenge nini na Belgique? Olie ba Jackie Vegas wana ndumbo ya kala. Non, Azalaki aza femme mwasi ya fidèle mundele, ya azokosa mundele. mundele, mundele azwi Yo ozalaki maladi ntango likolo ya akosaki? mwasi wana. Oyebi, oyebi bato bakufaka balamukaka te, hein? Yo ozalaki ntango akosaki ye ntango azwi maladi likolo na ye? Oyebi bato bakufaka balamukaka te, nayebi te so bamonaka to bamonaka te. Mais oyo yo ozosala na mosala, Po mutu Jobber lokola Woman. mobali ya na Jackie Vegas wana. Yo ozokanisa kindumba yo ozosala na mosala banda olinga Mutu mondele lokola oyo. Jackie Vegas wana soki lelo mpenza mobali ne mpenza soki nzambe na ngai nzambe azalaka wapi mpa makambo esalemaka. Makambo ozoloba ozozwila yango wapi yo? Merci Ozwila beaucoup Aigle Royal. Nzambe azalaka wapi na mitunaka nzambe azalaka wapi? Nzambe wana azalaka wapi ntango makambo alobi Tala, esalamaka? okoma obayisenga makambo ozoloba nazoyeba te soki ozoloba nini. Denise, Ozoloba makambo merci ozoloba. beaucoup Denise Kabeya. Otika kobwaka mabanga. Ya mambo Na seri. Jackie Ndumba moko, Jackie azalaki na zolo awa lokola Dober Woman pompe, eza nde bango yo. bazalaki ebele. Osalaka Bato mpo obima na bakufaka chef bazalaka na d'équipe. zolo minene wana. Nani azalaki na zolo mosusu apa vie, apa ape semeki, mosusu nani azalaki na zolo monene? Ba Nani? mibale so misato eh. Bokasa te ke ya ya mobali kaka wana ye, bazalaki bango nyonso mibali. Mais bango na ye wana kaka. Mambo ozoloba ata likambo moko nazo comprendre ekoti te. Oloba nini sikoyo? Belesimu, nalobaka ka verite. Merci beaucoup Lisa de moi. Wana mwana na ngai. Manuela kitoko merci beaucoup. Aha, boza na kikiri mwana wa Jackie Manuela. ndumba moko ya kosakana te. Ndumba Koma ya mwasi ya wapi? libala. Omema mibali osaki ndumba kende ta kosango na libanda te yaya. Oyebi pourquoi mobali wana akufi? Mobali wana akufi parce que pasi eleki na motema. Mobali akomi anéanti. Bon, yoka lokola oza nango posa. Peut-être bayaka kaka kotia ye bazwi machine batie na monoko. Yo ozalaki wana? Nayebisaka bino ke nafanda na mobali na nga pendant 2 ans. Tosala accident na 2014 nga zemi ya 4 mois elongwa nga na kati ya Ale ndako. mobali na yo akoma siko Mobali paralyse na nga na na etolomo. chaise roulante pendant au moins 2 ans. Famille na ye natikala omona yango te. Yango atika yo sikoyo okende zwaka etolomo na mosala. Famille Kosa mobali na nga kosala. bazalaki ka soki balingi baya ba il faut babenga. Baye babengi baleki batali ndeko na bango. Mais nga c'est moi qui a souffert avec le monsieur en question. 2 ans Sikoyo na biso chaise tosala roulante. Nakima mosala pendant au moins 3 4 mois. Na okelelo lobi nabengi na bino oya te. Mpona nini mobali na nga aza na chaise roulante. Kokendele na toilette okendele bien mais mpona kotelema atelema kaka na chaise roulante. Tala yaya bolingo ye bien mais eza compliqué. So olingi motu te ofanda na motu aza maladi te. Sikoyo Soki oyo olingi mutu te, ozo comparer ya mwasi yo na to ye. mobali te, okotikala jamais kofanda na mutu aza presque koka. Mais yo Wana sikoyo ozo kuka comparer yo na balobaka, nani? motema nde elingaki, motema nde elingaki tata oyo. Non, yo olingaki Lokola ye ndako oyo. alakisaki nga bolingo, yango nga mpe nalakisaki ye bolingo wana. Jusqu'aujourd'hui toza na mwana te. Nakokaki mpe kobanda ndenge ya biso ba Congolais ke yo osali bongo mpo nga zemi elongwa yo okobika na yo. Ata jusqu'aujourd'hui aa na 19 pembe na likolo na ye. Ata olobi te tokoyeba mpo etolomo ekoma deja paralyse. So olingi mutu te Francine lobi na nga okotikala jamais kofanda Olingi na tata ndako oyo mokolo obenga lokola yango yo tata mama lupango. 65 ans nde lelo akomi nango soki 66 ans. Na etolomo paralyse. Soki ezalaki mpo na mbongo mesi nakima ye kala, nayibi ye mbongo nakenda mpo nayebi compte na ye. Okoyiba ye ndenge bakoluka yo na mbila. Compte na ye nakoki ezwa mpe nazwi carte na ye mpe nakei nango. Obilobela. Nawamboli kaka nakimi na Bilobela. Soki olingaki te ifale otika ye ti. Yo sikoyo oyebi vie ya kuna ndenge nini? Ngai tato na bolingo natikala jamais komona mbanda awa o telefone elela. Mais ye aza na etolomo paralyse ozala mbanda mpo na ye awa na kati ya ndako na nga ye asala tout mpo famille na ngai ya sikoyo nakotikele nini epuis mibali ya bacongolais nakotika mobali na nga mpo nakelinga mobali ya congolais. Soki mpe bazwi yo ti yo moko oyebi deja ki bakozwa yo te alors komitungisa te. Tala zala kaka na ye. Mobali na nga oyo tomoni ne pasi lelo soki kanangibo lokola bino bobiki akufa akufa liboso na nga d'accord soki akufi liboso na nga meme ba famille ba na mitu yo moto ozosambela bongo yo azaka muzombo nga na muzombo kasi mobali na nga aza muzombo po muzombo soki mobali akufi ah, bandeko ne baye kobotole baluba soki mobali akufi basala bikelakela balalisa na potopoto balalisa na kati ya cercueil osala 4 jours oloba te osuka na mutu te osukola minu te osukola masoko te bawana bayombe na baluba sikoyo yo mwana mwasi e mosusu ozalaki mpe na baperiode no ya regle ofandi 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 sikoyo makambo nini ozokomoloba trois jours sukola te parce que okende makambo nini sikoyo okolumba solo te sikoyo ozoloba makambo nini naokomprendre solo te mwana mwasi mwana ata soki oza na baregle te olumba solo te okomi na tradition so otiki sikoyo mama oyo azalaka muzombo te aza mpe mutetela te aza mundele yaya sikoyo nani muzombo Aza mondele. Azalaka oyo bino bokanisaka te. Nga nde mutu na mema mobali na nga na Banani bakaniselaka ye? Aza mundele. Portugais aza, aza mutetela te. Batufi na bino batetela nyonso. Wana wana yo likambo yo na gloire olangi. Batufi na bazombo nyonso batufi na bino. Bolanda wana yo likambo na wapi po na zwi mafinga lobi ya bazombo awa. Ngai osekisi ngai osekisi ngai. Mundele aza mundele aza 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 mutetela te eh. aza moto alibinza te. Bon, oza na makambo mosusu koloba mpo na mobali nanga aza moto alibinza te. Oza na makambo mosusu koloba mpo ngai nakenda. Karawa te binga te aza mondele. Nalalaka ne nga na eposo ekesani na mbetu boye oyo yanga eza mwindu ya ye eza pembe aza moto akarawa te moto ya ebonda te sikoyo makambo ozoloba ozo explike ba aveugle obe ozo explike bato te moto ya mokaria te na mbandaka na ebonda te aza mondele mentalite na nga na oyo ya ye eza très différent mentalite ezalaka na 5 kilo féminin Ah, mais sikoyo makambo nini ozoloba sikoyo azofinga bazombo ozofinga batetela sikoyo ngai nasala nango nini oboti na ye kutu te basemeki no balingaka yo te basemeki yango kasi basemeki na baza lokola bazombo baya kotondela nga na kati ya ndako oye oye oza na problème na bazombo ofutelanga mbongo ya taxi na kisasa bana nde kutu bango moko kutu bayaka baya kotala ndeko na bango soki tata na bango soki noko na bango après soki 2 à 3 ans 4 ans yo moni aza mutetela muzombo to moto abandu ndo outi na kikuti oyeka mariano mariano okomi na mariano muke binga ye muki deja na mariano sa mungana sa mumunu mumuna ve mumuna yo ve kala soki mumuna yo ve kala azaka mutetela te aza moto ya bandundu te sikoyo lisolo na mobali no ndenge nini aza mondele mpo kaka tolobi yo tolomoni eza paralyse oh naoyebisa bino ya so soki olingi te soki omoni okoka likambo te bima no na malene likambo nini yebisa ye belgique yo ozwa batapage ya modele oyo ozosala tapage nocturne mondele abengi yango tapage nocturne ozwi ote video ozokanga yo oza doberwoman oparle wawawawa baasi luzolo mote aye kwatulu yo doberwoman lokola okendeke mosala mpo na ba haïtien na yo wana asuzo nalinga ko mingi mike ladisisi ozalaka amino ti lelo mage bozobo okende osala na états-unis nazalaka toujours amino ti lelo na facebook yoka ntina nini bazombo mpe bafinga ngai yaya bongo so nafingi bazombo esali mpe nini eloko moko mpe ekochange eza te bango mpe ah. bafingaka biso bato ya bandundu na baswahili baswahili batufi na bino bandumba nde mosusu bino sikoyo eloko nini okomofinga bekolo moto ya moto wana ndenge na osala émission. Ambo bongo sikoyo mpo ozo corriger Karine? Moto aza na façon na ya kosalela ba émission. Sikoyo oza compte ya icone ndenge nini? Soki asali émission ya boye, so na sala ah, ozolobela mama YouTube bebe mpo nini? Bino mbote bato mosusu botuna ngai ya mwasi nini? Liboma. Qu'est-ce qui se passe? Oza na problème ya mwasi. Oza mpe na problème ko. Ena ba problème mosusu oko surpasser yango te hein. Surtout yo. Ba James Dakosa bango wana bayeba nga tongo. Soki problème yango ezalaki nga naza ye aza moto ya Bandundu, nga papa na nga aza moto ya Bandundu, mama na nga nde aza Moswahili. Nakofinga mpe bato ya Bandundu, so bato ya Bandundu so nakanisi makambo nga namona na, na famille ya bato ya Bandundu, nakofinga mpe bango. So mpe nakanisi bato Baswahili oyo nga mpe namona na, na famille ya Baswahili, nakokofinga mpe bango. Bazomba balingaka nga te, nga mpe nakolinga bango te. Ah bon. Voilà. Eh. Voilà, revenons à notre singe. Singe eza nazoka eza yo te. Ntango baye kopesa yo mbeto, parce que atake chroniqueuse. Ouais. Mbeto wana ezosala bino mpasi ya? Eh, mobali na nga aza koko na bino na Angola. Aza portugais français. Ambo, aza lukezu. Portugaise. Papa na ye aza français. Ambo. Abotami na Portugal parce que papa na bango azalaki pilote, babanda ko voyager un peu partout. Ambo, Livingstone. Non, Diego Kao. Au moins mobali na nga, tata na bango azalaki pilote, babanda ko voyager partout na monde entier sauf Kinshasa nde bakenda te na Afrique. OK, Diego Kao. Sikoyo ntango papa na bango aparena abenga bango aye kosinstalle na Canada, atiki mpe mosala pilote yaya, akomi lokola aza plus matriarcal nde biso tozalaka na Congo plus mingi bana bakendaka kote ya mama mais mama na bango nde aza portugais. Ambo bango bakoma plus makambo ya Portugal ke biso ye française. Ok. Donc ayebi nayebi te soki ayebi Angola mais alobaka portugais kitoko, alobaka anglais kitoko, alobaka français. Molobi aza anglophone, nzoka aza lusophone. Sikoyo boyebisa nga ki mokolo yango ye moto abota ba portugais nyonso, nga mpe sikoyo na ndenge ya Congo naboti sikoyo ba congolais nyonso, Mobutu, Kasavubu, Lumumba, Mzee, Kabila, Chichi, Olive, koma mama mosusu nani? Denise. Naboti ba comédien nyonso. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.